So ngai nayebi te, ngai naka na problème nini te, ngai nayebi motu mosaka. Heureusement mpe akokana. So ozwi mosaka na ndunda, so otiango na nzungu, balambi yango, donc elongi oyo ebimisaka elongi ya mosaka. So otali ye bomo, donc il reflète nkombo na ye. Eloko ngai naka na esengo yango wana. Mais yamba etuna ye, ngai naka na problème na ye, ngai na problème na ye te. Ye aza mosaka, ngai na mosaka te, donc différence ezali. Il fait son travail. En plus, défaut eza nini? Azo vieillir. Aza vieillir te. Mais ye aza mokolo ya leader ne na une année, leader na utaka ofêter 50 ans. Place Didison asala ye fête, babenga yango na Rotana, place bana mike basalaka bafête. Mark House kasi. Wana aza sidayen, wana aza na syndrome. Wana papier. Biso bato oyo toza na bonne santé, omoni te, ngai na otoka aso comprendre ke ngai na otoka, c'est-à-dire nazo respirer na bonne santé, donc voilà. Bilo bosalaka biso, bokutana bakwe moko, bobayaka na bino, bosekaka na bino, mais na miso bacaméra boye bosa basemblant. Mokwana nakalaki a na 24 atema tuna mamo na oloba, tuna yango sikoyo. So ekutani, tuna ye atelemi na car Mercedes moko boye, e Mercedes moko boye, donc oyo ezalaka na plaque na se wana. Mercedes yango ekómi onuna, ebebi. Nga sikoyo nandoleka na butu na kale liboso na te, nazoleka, namoni impoli moko sida ye, natuni eso omelaki kisa pokwa mpo omelaka. Tuna mambo na oyebisa o na biso, eso omelaki kisa pokwa mpo amelaka barétroviraux, donc aza aza na sida. Nga nakobetaka masolo ne, tomoni nga nakobeta masolo ya bato baza apte, donc voilà, nakobeta masolo ne. Pourquoi eza parti Fally pas dire le dauphin. Fally Ipupa fait partie du relève de Koffi Olomide. Honorable Cindy Le Cœur, la plus belle voix que l'Afrique n'a jamais eu. Nous, les Congolais, nous en profitons. Cindy Le Cœur honorable. Elle fait partie de la fierté, du relève de Koffi Olomide. De Koffi Olomide plutôt. Omba, Koffi Olomide. Chikito, Fabregas, Koffi Olomide. Parce que Ferré fait partie aussi du relève. Nani susu? Président Werrason, oui, idem déjà. Parce que bah, tout le temps, wana ba bato Koffi Olomide a coup de pouce la musique. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Alors, mbote na bino bandeko balandi ya Vision Plus, car ndenge toyaka la même plaisir na même sentiment, parce que kosolola na bino ezalaka vraiment vraiment passionnant. Lelo lisusu kaka nde tomesana na masolo, tokokutana mbongo na hein, boyebi ye mpe très bien, alobaka ne mpe bien, apesaka bainformation mpenza ndenge esengeli, ndenge bolingaka yango. Vraiment tokutani mpo toza na besoin toyeba actualité na Quartier Latin, et surtout que Quartier Latin mikolo mpe makambo makambo nde Quartier Latin a éclaircir biso sur certains points. Toyeba mpe comment est-ce que ah, orchestre na bino ya le Quadra ekofonctionner, ekocontinue kozalela masolo eza ndenge nini. En tout cas tokoyeba yango avec Merveille Rambo. Boyebi ete alobaka bien, akoéclairer biso balanterne, parce que mo banungunungu ekolobama, parce que mo masolo ekobetama. Ayebisa biso vraiment eya nini, eya mpena nini orchestre moma toujours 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 na barancune, masolo yango ekotambola boni boni. Alors déjà na koinvite ye, parce que bokomona ke toza na Kinshasa, toza vraiment na Kinshasa quoi, na Lingwala. Bokomona na nsima na biso na morgue eza wana ya mama Emo. Merveille Rambo quand même andimi que tosolola. Alors bonjour à toi, Merveille Rambo. Bonjour la beauté de la presse, donc voilà quoi. Bonne santé? Ouais, à l'aise par la grâce de Dieu, donc tranquille. Alors Merveille Rambo, merci déjà. Tu dis que temps est vraiment chargé, hein? Mais quand même, on peut si biso temps yango po to kobeta masolo ya Quartier Latin. D'abord, avant to banda masolo to yeli lelo. Boni Quartier Latin? Ouais, Quartier Latin, tout ça très bien. On se porte à merveille, donc à mon nom. Donc le Seigneur Agbada Konomino, le grand Mopao, l'inoxydable, le plus fort de toutes dans de génération en génération, donc enfin incontemporaainement. Donc le plus fort de toutes les artistes africaines, numéro 1, number one, autrement appelé the best of Africa legend. Donc les meilleures légendes africaines, oyo aza nominé le na Up Award, donc napesi ye bambote, ça dépend area otala biso, soit sali nde balobaka kaka. Donc napesi mpe bainternaute tout, en particulier bakofifile, bakofie tout oyo bazolanda biso, donc voilà. Alors Merveille Rambo, masolo ekotambola ndenge na Quartier Latin, barep eza toujours, baproduction eza en cours, bokoévolue ndenge nini? Ouais, biso toujours toza na mobilité, hein. Donc mikolo bavoyage eleki ebele, donc tozo voyage voyage, mais tosali mwa pause, tozozongela d'ici semaine prochaine. Toyebi ke bazozela biso na Bazambie, bazozela biso bamboka ebele, ba South Africa, bamboka lokola Guinée Bissau. Donc Guinée Bissau wana, so tuni baartiste congolais bakenda mwa trop te. Donc moto ya liboso akenda kuna aza moko, eza ve na biso Fally Ipupa de Rey Mago. Donc deuxième motu, père na ye azokende kuna sur l'invitation présidentielle, parce que quand nous on voyage, on voyage sur l'ordonnance présidentielle. Toutaki kobetela papa na biso João Lourenço, bato bamonaki deux fois te. Tobuki Angola po bato bangola bakendaka okendo kaka mwa deya ya mwa basangisi, obeti Atlantique oyo obeti te. Biso ezalaki totamboli na président de la République. Donc biso ezalaki sur ordonnance présidentielle, ye moko papa na biso Zedu, autrement payé appelé Eduardo Santos, oyo allégué pouvoir na grand prêtre João Lourenço. Je lui salue parce que naza na chance lelo porte parole président de la République ya Angola abengaka nga na nkombo na ngai: "Comment tu vas, Merveille?" Donc voilà, tozalaki na ye, totamboli tamboli. Après là, tolongwana, toke sikoyo par les meilleurs footballeurs oyo azwa Ballon d'Or, le seul et l'unique Africain noir oyo azwa Ballon d'Or. Il s'appelle très bien le président George Weah. Deux fois kutu te wana. Libéria, Libéria eza loin. Taka tolongwa, tosali escale Douala, Douala tosali escale na Lomé, Lomé tozwi avion, toke ti Sierra Leone, Freetown. Wana omona sikoyo so boatterri na Sierra Leone, omona sikoyo bandako lokola yaka lokola mikili, baneige. Eyaka Afrique, donc Afrique mosika. Donc après tozwi wana, toke ti Libéria. Le tokomi na Libéria, eza pembeni États-Unis. Donc biso baninga nde bakendaka États-Unis, ogangi ma biso ezalaka bongo te. Tongaki mpe bato katisa menga bi te, bato kaka so okati bato, omona États-Unis, omona state na ngambo. Te, bato bakendaka bongo na Libéria, bato bakendaka États-Unis na bato, bamisu bakendaka na avion ndenge olingi, mpe ezalaka pembeni, ocomprendre. Donc biso tosali mosala na biso. Encore une fois, je tiens à remercier le président Georges Weah. Donc na accueil ayambaki biso, donc des fois te, en plus arévité biso. Taka tokendaki, topesi makambo, c'est par là arévité biso, tozozonga lisusu mpo tobeta na prestation serment na ye. Mais c'est ce qui est étonnant, Merveille Rambo, bobeti Angola, bokei Libéria et tout et tout, mais na Angola mpo nde bobeta bino moko te, babengisa mpe bato mosusu mpe na ordonnance présidentielle. Bokenda kobetela campagne électorale, ezalaki nini lisusu, comment on appelle ça, campagne électorale ko bobeteli ye et tout. Bato mosusu bakendaki kobeta, donc ande bosali baplein, bamosusu babetela baplein. Tete, moto abetaki te. Tuna musicien congolais abetaki na Afrique entière. Angola, yaya. Yoka na explique, na Afrique entière baponaki, tozalaki trois musiciens. Na Congo précisément eza Angola, biso na jo moko nigérien, na jo moko boye bazwaki ye na pays moko nayebi te. Donc Congolais azalaki kaka le quadre, le grand Mopao. Batali te nani aza le plus fort na Afrique, mpo bato misusu bakala basista bakasavubu, omona soki nde kaka na matonge ya Kasavubu, ocomprendre, batie po atina Braza. Mais soki omo okatisa Basénégal, ekomi makambo mosusu. Soki omo okatisa, okomi kuna Balibéria, kutu bayebi yo. Taka na Libéria bayebisa biso pour la première fois musique congolaise ebeta eza ya grand po etagbada, comprendre. Balibéria bazoyoka, bazosepela. Donc osentir ke monde entier bazalaki jour wana Merveille, bazosepela. Sikoyo bino nde eza boye, obetela se te Afrique mpo poto moye bobetela so eza te. Te, nani abetaka Afrique? Boss Eric eize 10 000 $ avandi wana. So otuni, eyebisa musicien nini akenda kobeta. Batutu bameka, batutu bameki kobeta na poto, esimbi te. Donc le seul musicien oyo ameki nanu te eza batutu yongi na bando otanga batu, tous les musiciens congolais bameki na poto, tous les leaders oyo bino boyebi bameki kobeta musique na poto, esimbi te. Biso nanu tomeki te. Te, omoni bato wana baza na babo, baboyi baconcert wana. Bandeko na biso bacombattant mpe bango mbote, baza bato lokola nga na yo, bayokaka, ocomprendre. Eloko ezozanga biso no, peut-être tozwi no terrain d'entente te, tosololi te. So tosololi, tokobeta po toza nango po te vide te. Bato ya poto babinaka musique na biso, dansa babos esalaka pagaille na bafeti na bapoto na partout. Biso yoka te, oyebi te ke président ya République abengi biso po tobeta dansa babos. Toloba nini na rectifier eloko mo olobaki? Tokendaki biso moko, tozalaki na ordonnance présidentielle biso moko. Le seul musicien qui côtoie le président de la République, c'est le grand Mopao. Bato tu baye, biso ezalaka te ke des jeunes moko basangani, bakangisi mbongo moko te, te te. Biso ezalaka baprésident. Donc yango tozozonga lisusu, taka toke Guinée Bissau, tozokende Guinée Bissau sur l'ordonnance présidentielle. Président ya Guinée Bissau abi: "Koffi Olomide, tu viens ici, tu vas jouer 5 concerts." Tobeta biso tomesana kolia bien banda kala. So otuni lelo, moto aleki bamusicien tuna mbongo ezalaka le grand Mopao. Yo tolie bien lelo. Ya biso eza habitude yango tozoloba, eza nde nini? Eza effort de la musique. Chaque jour, un artiste doit faire un effort. C'est par là qu'on l'a nominé the best of Africa. Donc batalaki passé na ye, batali na présent. Comprendre? Si tu vois Koffi Olomide, pourquoi ils ont mérité kozala légende? Parce que azalaka makasi ti lelo, bana misu babotami. C'est par là on appelle les leaders incontemporaainement, de génération de génération. Donc bana tu bazobima, bokutaka agbada akangi bino wana. Comprendre? Yo monaka te, bato babima bazwaka kokoso. Yango wana Quadra akoyiba bana bato na baorchestre. Ayibi nani? Bino nde makambo te, lisolo pango te, yaya. Ranki na Quartier Latin, bokobendaka baproduit ya baninga po Quadra sila te. Wana stratégie. Tobengi nde produit ya nani? Biso obendaka te. Bamusicien to wana obi tozobenda, baleader na bango to babeta na Quartier Latin. Boofrir jeep, mutuka, villa, moto atali kaka. Asani moto oyo fo otangaka kombo. Oza, s'il te plaît, oza journaliste, oza animateur culturel, si je me trompe pas. Donc oza moto fo otangaka kombo ya musicien, eloba ke mpo bato baza na poto. Kirikou, Chikito. Bauta. Pour ne citer que cela et pas Ferré. Ferré moko auta na orchestre na biso. Ferré moko musicien Kofi, collègue na nga. Abia ndo abeta featuring. Te, Ferré featuring te. Ferré abeta lelo. Moni Ferré na vie na ye, fo azalaka na maximum. Maximum eza nini? So amoni Fally, fo apesaka yango. Moni tinza, Dieu aza juste. Jusqu'à preuve du contraire, Fally est toujours le plus fort ya Ferré. Pourquoi? Parce que Fally azala déjà chef d'orchestre na ye. Moni Ferré na vie na ye, so eza na mutu moko abeta, à part kolongwa na Wenge, na Wenge kati faka, so eza na mutu moko abenga chief, c'est Fally Ipupa. Polaka yaka Quartier Latin, abenga bonjour chief Fally. Lelo bokomparaka bato te. Ferré ye moko, tozwaki Chikito, eza mpo ye moko mpe tozwaka ye na Quartier Latin. Ye moko mpe tozwaka ye na Quartier Latin. Ye moko bo abimela wapi? Akata yoka, asali dislocation ya Maison Mère, apandi Maison Mère, arebele baninga, bake basali marquis. Le marquis wana asali so dislocation. D'ailleurs eza mokonzi na kopanza, apandi baninga, atiki baninga boye, ekoti Quartier Latin. Avant, s'il te plaît, avant kuta kota Quartier Latin, ayaki na bibi play, arecruté bamusicien, baleki na ye, babanda kobeta na ye. Azwi bamusicien, asala, esimbi te. Atali, esimbi te, azongi Quartier Latin. C'est par rapport au Quartier Latin, le grand Mopao apesaki aura, abandaka akóma sikoyo Jésus de nuance oyo akomi. Lelo Quadra alandaki voix te, malandaki ye nde moto alandaki le Quadra. Nga nalobaka vérité, personne ne peut me contredire. Ferre est un bon chanteur, aza na belle voix. Kofi aza zoba te, fo ozala mpe na intérêt. Atalaki talent aza nango, c'était talentueux, mais eloko elingi ese azalaki nano na force te, il était faible. Alukaki fort, l'homme le plus omoni lelo basapuyaka na moto aza makasi. Alukaki grand pote Quadra apesi coup de pouce. Ndenge grand pote Quadra koramani apesaki coup de pouce, eza idem ndenge apesi bashikito, ndenge azopesa bato misusu bakoya. Pourquoi bango tu bamishikito ti bamisie babeta na orchestre, batalaka moto aleki tata na biso ya makasi ye yo mpo bacontre pere bakokende nani? Sikoyo bino mpe Quartier Latin, oyebi ke bokoproduire mpe te, bozwaka ya baninga. Wana stratégie ya sika ya toloba mpe toloba te. Musicien nyonso mpe na Quartier Latin na minute. Omba abeta na orchestre nini? Papa, papa. Tosololaka bien. Tosola te, Rambo, tosola mpo olobaka nde trop. Yebisanga mpenza, Quartier Latin eproduire bamusicien te, bozwaka ya baninga, pourquoi? Biso ozwaka ya baninga te. Leader moko te abotama na bamusicien mama moko, sauf à part Ferre. Fabregas bozwi bato yoka. Boproduire bango na, c'est quoi, Kofi Central. Gigola libumu moko, mais bamusicien tout baza wana baaccompagnaka ye. Asoyoki mamu nalobi. Donc soki tozwi na Gigola te, c'est que bamusicien tozalaka bamusicien congolais, mpo tozwi musicien moko tabeta na orchestre, moto abotama libumu moko, à part nalobi nani, à part oyo aza na yaa na ye Gigola pa Ferre, babotama libumu moko. Oyo tu batikali wana, soki oyo lelo, soki échappé oyo, soki nani matadien, soki nani kuna, so baye osenga demande mpo na biso, soki totali bayembaka bien, toboya bango, toboya bango, tobomi culture congolais. Lelo toza na défaut moko, papa Madilu aza te. Eza défaut na musique kozanga papa Madilu, kozanga papa King Kester, kozanga papa Wemba, kozanga Grand Kallé, kozanga papa Tabu Ley. Bato wana tu bakenda, mais baza irremplaçable. Mais malgré tout baza irremplaçable, mais faut toluka bajeunesse eza lelo. Koffi Olomide en âge azokende déjà, azokola malgré tout na makasi na boulot, ezobakisama kaka po jusqu'à preuve du contraire azokoni. Azocompte mpe kozwa relève. La voix, oui, il assure son relève. C'est qui le relève? Eza parti Fally. Ne pas dire le dauphin. Fally, Fally Ipupa fait partie du relève de Koffi Olomide. Honorable Cindy Le Cœur, la plus belle voix que l'Afrique n'a jamais eu. Nous, les Congolais, nous en profitons. Cindy Le Cœur honorable. Elle fait partie de la fierté, du relève de Koffi Olomide. De Koffi Olomide plutôt. Omba, Koffi Olomide. Chikito, Fabregas, Koffi Olomide. Parce que Ferré fait partie aussi du relève. Nani lisusu, président Werrason, oui, idem déjà, parce que batutu na ntangi wana baa bato Koffi Olomide atya coup de pouce na musique. Apanza mpe. Apanza nde sini, apanza te. So déjà basali oyebani, esili déjà te. Le plus important eza yango wana, bateki yo ndeti nga lelo déjà, bateki nga, balivra ngai, comprendre? Le plus important oyo to koya wana, c'est même baaccessoire. Lelo si Ferre le Jésus de nuance, c'est grâce à Koffi Olomide. C'est tout d'abord grâce à Dieu, grâce à Werrason, le roi de la maison forêt. Mère, attention. Oui, écoute, grâce à Werrason, le roi de la forêt, parce que Werrason afongolaki motema na ye mpo talent wana ebima. Comprendre? Je salue Kwami. Donc afongolaki motema. Après kofongolaka motema, donc Koffi Olomide a contribué na carrière na ye. Comprendre? Donc voilà, c'est par là que lelo Ferre azala fier kozala na patron ya musique, kozala na icône, kozala nini, moto lokola Koffi Olomide. Idem ndenge Fally alaka fier lelo, napesi ve nanga Fally Puta, plutôt bato baexcuse nga, Fally Ipupa, El Rey Mago, le plus fort, le surdoué. Napesi ye bambote ebele. Ve nanga taka ve asala nzembo ya liputa yango, moni tautologie wana. Donc ve nanga asala makambo ebele, donc napesi ye bambote. Et puis olanda likolo ya Koffi na batrophée. Deux fois te, fierté. En plus aza na gratitude. Taka ve na ngai akandaka papa na sincère moko, kobenga, komonana. Donc merci ve na geste tozali nde na palais. Donc c'est à dire quoi? Musicien azalaka bongo, okozala na belle voix, faut ozala mpe na mwa comportement bien pour attirer, mpona koconsolider force na yo. Tu sais, Koffi Olomide, au début de sa carrière, il est allé chercher papa na biso Josky Kiambukuta. Ye so aluki bongo, ezalaka na intérêt mabe. C'est ça le problème avec vous, yaya. Te, yoka. Il y a toujours quelque chose derrière. Mais laisse-moi terminer, madame. Mais vas-y, yaya. Laisse-moi terminer, okay. Quand je dis il est allé chercher, azalaki acherchaki parce que papa Josky Kiambukuta azalaki grand. Bapo vene bayema nzembo moko bango mibale mpo na contribuer mpe na carrière ya ve na biso wana. Pourquoi Koffi Olomide wana azalaki na début ya carrière ne ando oluka bagrand? Ocomprendre? Comprendre? C'est par là que papa Wemba a découvert que Koffi Olomide aza richesse, explosion ya Congo. Papa Wemba mpe bas'attache, balinganaki trop. Preuve ane basala mbuma eleki bambuma nyonso, babota wekop meilleur featuring. Moto abenanga aza te. Je salue, que son âme repose en paix, le kuru papa Wemba. Natanga komoni banda kala. Ngai naza parmi baporte parole na lekota na investe. Jour moko papa Wemba amonanga nalata gondo moko ya verambo ya monene ya Galiano. Vraiment bapesanga na babilamba moko boye, abeta benga: "Eh, ça va?" Nga bi: "Ça va, papa." Bi: "Ah, olati kitoko, papa Wemba." Yango boza na projet mpe ya oyiba Neymar? Neymar ki? Otete oa remplacer na voix. Botika kotyaka bakomba bato toyebi te. Moto azotanga ata bato bayebi te vraiment. Ata yo moko toyebi kombo nete, toyibe ndeni yo moto ozo apprendre ngai Neymar? Toyebi eza joueur oyo abetaka bale. Otete Wembo, yaya, ayembaka na Viva la Musique, aremplacer voix papa Wemba. Te, personnellement ngai nayebi ye te. So nayebaki na ngai naloba. Donc c'est à dire quoi? Koffi Olomide aza na objectif moko, en fait, lutte contre la mort de la musique congolaise. Il est là juste pour nous sauver, pour nous assurer relève. C'est par là il soutient tous les jeunes, Robinho, batutu bafabrigaz. Malgré tout moni lelo Fabrigaz moins ingratitude ekota, ocomprendre? Po bosolola bien te. Te. Bosolola fo na Fabrigaz, alelaka ti lelo, alelaka ti lelo. Te, tosolola fo na ndeni, tosolola fo na ndeni. Tosolola fo na Fabrigas. Baclose boyokanela yango econtinue te. La preuve, bokoproduire, bozwi mbuma na ye. J'aime pas trop parler sur mabe na ye. Na expliquaka ye nde badéfaut na ye. Problème ya Fabrigas eza nini? Akomaki trop oyoka petit wana Leni Bidens. Tu comprends? Petit wana azalaka, soki aza pd, soki aza nini, toyebaka te. Ye akoma kos'attacher koyoka ye trop. Omoni petit wana, il connaît même pas Koffi. Koffi Olomide ayebi papa na ye Sek Bidens, ve na biso, napesi ye mbote. Oyo Koffi ayebi ye, petit Leni Bidens toyebi ye te. So comment petit wana akobanda otiaki songisongi entre yo na patron musique ya Congo? Po preuve ane, nga mo nagangela na café musique, mamona oloba eza vérifiable. Vous comprenez? Na bende matoyi, na dit: "Non, toi tu connais rien de Koffi. Hein, Lenny, tu connais rien. Tu habites pas même avec Koffi Olomide, tu le vois comme là, c'est Koffi t'a côtoyé." Je lui ai expliqué. Vous comprenez? Donc aza muto yo, aza baza bato ba ndeni, ba flatter. L'air muninga zu makambo, l'air ozo faut pesa ke ba directive. Faut bizaki temoni yo, faut ozalaka noka na mikitisa tellement bima succès na komikitisa, faut ozalaka na komikitisa amo opesa ba idée mabe. Heureusement, je comprends mpe Fabregas akoma comprendre parce que akweyaki na mabe. Comprendre? Donc c'est par là, nalingi oloba esu mabe na ye trop te. Donc moni, après tout, c'est mon frère. Donc voilà, nous sommes tous des Congolais et tozala na ba amitié. Donc ye moko ayebi maona oloba, donc rien à dire. Donc c'est à dire quoi? Bref, Kofi est là pour sauver la jeunesse congolaise. C'est par là arecruter Shikito. Moni, Shikito wana, bomoni lelo, nayebisa ye mpe déjà trois fois yango. Nayebisa, moni, yo nga namonako lokola vieux Madilu, que son âme repose un peu. Nabi un jour bozala lokola papa Madilu. Soki Shikito, Shikito baza baexplosion lobi. Et c'est par là nalobi, Ferre n'a pas eu tort ya korecruter Shikito. Mais Ferre a eu tort ya kosanza mwana na, il a vomi son fils. C'est le plus fort de tous ses fils. Bana nyonso wana, so otali bango, moto ya makasi akokani na Shikito aza te. Mpe Ferre lelo, soki aza te na Congo, bayebi aza na esengo mpo abimisa mwana oyo aza makasi, c'est Shikito. C'est nom edominaka banom ya bana to acréa. Donc c'est à dire quoi? Étant qu'un bon père, il ne pouvait pas le dire à la télé que non, yo melaka badiamba. Il a fait une erreur. Prochainement eza concert topesaki, alobaka te. Biso tozwi Shikito, eza mpo tosauve musique ya Congo. Lobi Shikito aremplace bapapa na biso Madilu. Donc voilà, il fera la fierté malgré to aremplace bango nde papa Madilu alaka te. Mais quand même, ata na mwa eyembeli na marque na ye, quand même tozala mpe assuré lobi barelève ezala. On espère bien que ekochanger te discours oyo, Merveille Rambo. Te, ekochange soki akomi négligent. Oti oloba awa makambo ya kosauve musique congolaise. Yango nde démarche ya le Quadra. Ok, bapolémique oyo nyonso tu bosalaka oyo, omoi te ke ezobomaka. Toyanga biso osalaka polémique te. Si, bosalaka polémique. Yo na Mosaka, relation eza ndenge? Je salue les boss Eric Eise de 10 000 $. Je vois mon ami Nurek. Yo na Mosaka, relation eza ndenge nini? Mpo bozalaka na barancune te. Nazo répondre. Nurex Liduso Mundur qui wana Mosaka. En direct de Belgique. Voilà patron. Moi la masse nanga patron, il s'appelle Nurex. Question nanga eza ya Mosaka, yoko bobwaka. Moto Munduki nabwaki te, nga nabwaka. Pesi mbote. Nga napesaka ba dédicace, ba valeur. Napesi sous valeur na grand prêtresse mère, hein. Mama Rifa na Londres, autrement sœur na biso ya Prudence Mafuta, motema ve nanga, bienvenue mpo en direct de London. Chantal Mbudu, mama Mapasa, napesi ye bambote. Mpona sisa, s'il te plaît, nazokoma. Mpona silisa, napesi su napesi mbote na grand prêtresse de prêtresse Yvette Mbia de London. Je répète, Yvette Mbia de London. Napesi ye bambote ebele. Napesi mpe mbote na grand prêtre de prêtre ve na ngai Hervé Ntiele Rodolphe Tumba. Yo na Mosaka. Mosaka, s'il te plaît, lelo oyo bamosaka, Mosaka eza biso toyebi, eza mbila soki batuti. Oyebi Mosaka porte par papa. Yo na Mosaka, relation eza nini? Omoi makambo bapolémique yango, yango boluka bosauve musique congolaise, mais boza na bapolémique moko ni mutu ni makolo, bobota yango nde bozwa babuzz. Sikoyo yo na Mosaka bobongisa, oui ou non? So ngai nayebi te, ngai naka na problème nini te. Ngai nayebi mutu Mosaka. Heureusement mpe akokana. So ozwi Mosaka na ndunda, so otiango na nzungu, balambi yango, donc elongi oyo ebimisaka elongi ya Mosaka. So otali ye bomo, donc il reflète nkombo na ye. Elongo ngai naka na esengo yango wana. Mais yamba etuna ye, ngai naka na problème na ye, ngai naka na problème na ye te. Ye aza Mosaka, ngai na Mosaka te. Donc différence ezali, il fait son travail. En plus, défaut eza nini? Azo vieillir. Azo vieillir te. Mais ye aza mokolo ya leader ne na une année, leader na utaka ofete 50 ans. Place Didiso nasala ye fête, babenga yango nakotana place bana mike basalaka bafête. Eza sale oyo bana mike baya kosala baanniversaire. Boss Erik Eizi akobenga mwana ne te. Ngai nafetaka te, nabi mwana, on parle makambo mosusu. Ngai nafetaka te mpo na na lara ofete te. Donc c'est à dire, boss na utaka ofete 50 ans, ye sikoyo aza na 51 ans. Omoni sikoyo, moto aza mokolo même ya boss na ye, fo nazala na respect bele envers ye. Comment otangisanga bakombo ne na loyenge boye? Je lui dois beaucoup de respect. Aza vieux, il a vieilli, ye aza vieux, aza âge na ngai lokwa nga mpona koma na âge ne fo ba 20 ans et quelque. To comprendre, Mosaka a vieux na o Mark House bowelani. Te, aza vieux na nga te, po là oyo ba aza vieux na o 51 ans. Te, vieux na nga te, aza vieux kaka. Vieux na nga te, vieux na nga eza tobotami mama moko, papa moko, to natuni na mama nini, to na mama leki nini. Donc vieux na omona wana, vieux no te. Te, avieux na nga te, aza vieux ne kaka, aza ba vieux. Faut bien dire, toza lingala, toloba lingala, aza kaka vieux. Bon, Mark House kasi. Wana aza sidayen. Wana aza na syndrome. Wana papier. Biso bato oyo toza na bonne santé, omoni te, ngai na otoka aso comprendre ke ngai na otoka, c'est-à-dire nazo respirer, naa na bonne santé. Donc voilà. Bilo bosalaka biso, bokutana bakwe moko, bobayaka na bino, bosekaka na bino, mais na miso bacaméra boye bosala basemblant. Mokwana nakalaki a na 24 atema tuna mamo na oloba, tuna yango sikoyo. Soki ekutani, tuna ye. Atelemi na Car Mercedes moko boye, e Mercedes moko boye, donc oyo ezalaka na plaque na se wana, Mercedes yango ekómi onuna, ebebi. Nga sikoyo nandoleka na butu na kale liboso na petit te, nazoleka, namoni impoli moko sida ye, natuni eso omelaki kisa pokwa mpo omelaka ba tuna mambo na oyebisa yo na biso, eso omelaki kisa pokwa mpo omelaka ba rétroviraux. Donc aza aza na sida. Nga nakobetaka masolo ne, tomoni nga nakobeta masolo ya bato baza apte. Donc voilà, nakobeta masolo ne pourquoi. Alors Kofi Central. En plus, moto otangi kombo abetaka te, moto abetaka Olivier Chimanga obebaka na Fere mbete obeta te, abetaka te. Asali nzembo, ebetaka wapi te? Nakutana na Garçon Plaisir, aza wapi yango? Aza quelque part. Nakutana ye, natuni me nde. Écoutez Marc House et tout et tout et tout. Mais écoute yango, ebeta na bar te. Écoute yango ya yo na mwana ndenge famille plus baseda yango nde omokabwana na famille mpe ezobeta te. Babimisi, omoni pasi yango. Actualité Shikito eleki na ba disque na succès kokota. Mais je te dis, kokota Shikito eleki na moto asali disque, atiaki makelele. Soki tomoni, tomona chance kaka nzembo apirataka, moto ebeti disque, ebeti te. Générique netunanga ebetaka wapi? Wapi? Ebetaka te. Voilà, donc na minute oyo moto aosala makambo seve na biso Fally Ipupa, napesi ye bambote ebele. Auti ozwa de bord, zwa nde trophée nde makasi ekomi yango wana. Eza méritocratie, comprendre? Travail nyonso esengaka mérite. Donc zwa trophée, tondima. Donc ve nanga Fally, napesi ye mbote mpo aosala mosala nde kitoko. Alors torechuté na Kofi Central, toujours à la recherche, il y a ba nouvelle recrue, hein, ba toi sika. Si si, normalement. Alors, à part bateau produit na Kofi Central, namonaki, c'était qui encore? Plan B, il y a notre musicien oyo nani, autaki pas Fabregas, c'est qui encore? Ibrator, il y a encore Yamado au bozo produit na Kofi Central, il y a beaucoup beaucoup. Bato mosusu ya sika baza. D'artistes, il y a JR Maro que je salue. Donc, mais apparemment, on dirait Kofi Central les autres propulsé. Qu'est-ce qui se passe? Tozoyoka te? Non, moto esala Fabregas comme maestro. Tozo Kofi Central, tozoyoka. Mais Kofi Central yango. Je sais bien. Peut-être ye pas na étoile na ye yango simbaki. Voilà, très bien dit. Ah, sikoyo bino bozo recruter bato baza na étoile te, yango bozo. Non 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 non, très bien dit. Très bien dit. Ye bazalaki na ba étoile na ye. Oui, étoile ekontaka. Mais Kofi Olomide arekitaka bato bayebi boulot. Soki oyebi boulot, apropulse yo. Oui, so déjà Kofi azwi yo, fo ozala oyebi boulot, oyebi moto ayebi mosala plus ezalaka na étoile. Mpo baburiki kaka nde mbala na ba étoile te. So oyebi no mosala no, ozala mpe na étoile. Donc un bon bosseur azalaka toujours apte. Donc en plus, deuxièmement, eza nini? Eza biso tosalaka makambo pressé pressé te. Bato bamonaki tozopropulse ndeti ya Mado. J'affirme na bato, bientôt bato baomona single na ye. Donc ezobima kala mingi te. Espérons que ye osimba na étoile. Te, mais esimbaka déjà. Oh, esimba te nde. Esimba marque ya Fabregas. Non, tu sais quoi? Mpenza ebeta te. Fabregas, l'air ayaki wana, c'est Kofi Olomide qui a fait tout, tu comprends? Po ndimi tata nde nzembo nde andobeta na cité te, ye andobeta kota bamatete, bandosuka kaka kuna. L'air aye, c'est Kofi Olomide alakisi non, faut duplication esalaka. Ekuti première duplication, baseda atunaka: "Ah, président, osala ebele boye mpo wana?" Bi tetetete, tika makambo nga nayebi ndenge oyo bato bamonaka etumba ya Mado. Lelo Fabregas, succès ne ezalaka ya Mado. À part ya Mado, il est néant. Voilà, yango moni effort eza mpe nalinga abosaka trop. Donc ça dit quoi? Bato bazala calme, baomona Kofi Central en action. Bato bazali par là, je lance un message na ba artiste et tout oyo balingaka musique. Donc Kofi Central eza wana, ezopropulse ba jeune oyo to omonaka azali apte, aye na ye akota osala mosala. Eza te contrat normal. Ne Kofi Central, oh, Kofi Central ezwaka bato oyo, ezwaka bato oyo nanu. Contrat mpe eza clair, mayu eza te. Contrat eza clair, c'est parce que Kofi Olomide ozotia nde soutien. Aza na mposa ba jeune bazala, ba jeune basalaka elengi. Lelo omonaka mutu na biso Don Jésus te, asala featuring na ba petit na ye, baobina doro buchi. Donc ba jeune batombolaka, ocomprendre? Elengi ya musique eza nini? Fo talaka bana na bakokoloko oyo bayo baninga bana na yo bien, baleki na yo bazo évoluer. Kofi azalaka esengo. Aujourd'hui, tu me diras pas le contraire. Kofi aza esengo, aza azalaka esengo lere amona vie na biso Fally Ipupa, ndenge mo amonaka bato tu wana, omona ba Fabregas, ba Ferre, ba Robinho, ba Héritier, Boss Live. Tozali na Pokémon, napesi mbote le jeune Boss Live, Héritier Watanabe, deux fois kutu te. Donc voilà, azalaka na esengo lere amonaka bango. Donc elingi aloba nini? Elingi aloba ke C'est un homme oyo aza na motema monene, alingi relève ya musique. Mais ngai naza wana mpo natelemelaka baimpoli. Soki oza impoli, je vais te rééduquer, nakopesa bapesi yo mandat wana ya korééduquer? Mais ngai na mposa bapesanga mandat te. Naotyoka na nzela te, nakoloba oyo ozali mpo eswa yo, mpo mamu ngai nalobaka, batindela yango ma baleader. Tala na mwana ndenge azofinga, bawa bakoseli nga makambo te. Fo bokomaka, tala mwana ndenge azorééduquer yo, voilà. Alors, tozo chuter déjà. Merveille Rambo, un petit mot de la fin, un petit message na ba fan, ba o balela ba kofifi, hein, ba kofiyette, ba balela. Ba kofifil, ha, la ba kofiyette, ba o ba kokola ba ba l'autre rapenda les quadras, ba nzembo les quadras, un petit message. Ouais, napesi bango tout bambote ebele, merci na bango po balingaka musique, balingaka Seigneur Agbada, l'inoxydable condomino. Apesi bango bambote ebele, bakofiyete par-ci par-là na monde entier, parce que Koffi Olomide aza parmi baartiste oyo baza na badrenaka fan ya classe, ya bien, ya makambo ebele ebele, donc ya kitoko. Napesi bango mbote, bozala bien, bozwa temps oyoka balidor ka nde bozoyoka, mpo lelo omoni, lelo sikoyo chanson de hit ekomi ya lidor. Sala mbango ya sala, ozonga kona yo. Donc soki ozongi te, na koda ye. Tala niveau grand mpo etamemi bato déjà meilleure chanson. Donc rumba wana bazalaka donc kole sere ti na suka. Donc merci na bato oyo tu bazwi ntango ya koyoka yoka yango. Baécolière eza wana, toyembeli le bogar ve na biso Gig Noel Ngoya. Donc Clarisse Kole, la, ballon, la baronne mpe azotala ngai. Donc voilà quoi, bato bazwaka banga ntango oyoka yoka. So répétition ezalaka mutu nyonso M16. Mutu tu akokota na ye? Oui, surtout bino presse, bokoti na bino, bokoti. Eza na bajour nango torépétaka, tofongolaka porte mpona bato tout. Donc bokoti, eza mpe bajour mosusu torépétaka privé na palin. Donc tozalaka na M16 wana, donc voilà. Juste côté Kimpwanza. Tangi Pwanza wana, tobengisi bato tu, bana poto deya bayaka. Biso mpe, gloire à Dieu, omona répétition biso bashege balaka te, omonake bato bazoparke, bato alare bakoti. Donc voilà, yango toka na esengo. Donc Alors moi, baremercier mpo nayebi ke baozela mpango, hein. Ouais, baozelanga bato lokola New Rex Lidusa Munduki, masa na ngai, mes patron, napesi ye mbote ebele. Napesi mbote na le boss ve na ngai Rodolphe Tumba ya mama Nana Lusamba, mbote ebele. Grand prêtresse de prêtresse, hein, mama Rifa na Londres, napesi mbote na Yvette Mbia de London, deux fois kutu te na je confirme, baleki ya mama Rifa. Nabosani te ye moko Prudence Mafuta ya grand prêtre, bienvenu Mpoyo en direct de London, Chantal Mbudu, mama Mapasa na London. Na kati si sikoyo boye nazongeli, il s'appelle Cash Manning, ve na ngai asimbaka la.